Par exemple, mon kaka ya Kunzulu. Papa Mfumalongo akenaki kofongola Kunzulu 83. Ba discours elekaki kona. Tolanda oyo esalamaki na ntango wana bafongolaki Kunzulu. Ozali kolanda yango sikoyo soki toyoki esili nde naza na likambo na koloba. Kunzulu ekomi avancé ntango ekoki. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Son Éminence le chef spirituel, distingués invités, chers frères et sœurs en Christ, nous ne saurons vous exprimer combien nous sommes heureux de vous recevoir parmi nous. En foulant le sol de ce lieu, vous vous poserez certes plusieurs questions. Le centre agricole Kimbangus de Kunzulu a été créé le 13 juillet 1983 sur l'initiative de Son Éminence Diangienda Kuntima pour subvenir aux besoins de subsistance de notre population qui souffre de l'insuffisance des denrées alimentaires. Cette expérience a été déjà tentée au Zaïre où de très bons résultats ont été enregistrés. Notre Église étant une et indivisible, celle de la République populaire du Congo a reçu l'aide de celle de la République du Zaïre en engins agricoles pour lancer les mêmes activités. Ce centre est habité par 70 jeunes volontaires, parmi lesquels les Zaïrois, des Angolais qui sont appuyés par les fidèles qui viennent à tour de rôle chaque semaine. Après le labour et l'herçage mécanisé, l'opération de semis s'est effectuée à la main. Sur 71 000 hectares, 270 ont été mis en valeur. 100 hectares de maïs, 6 hectares de soja en cours de récolte, 12 hectares de haricots déjà récoltés, 10 hectares d'arachides, 14 hectares de coton, 25 hectares de manioc en cours, 3 hectares de bananeraies en cours, 40 hectares d'arbres fruitiers en cours. Ces travaux interviennent dans une période où le pays se trouve en pleine exécution de son premier plan quinquennal 82-86. Soucieux du désastre qui tente d'envahir l'Afrique et répondant à l'appel de notre chef de l'État, le camarade Denis Sassou Nguesso, je cite, « Chaque Congolais où il se trouve doit planter un arbre fruitier. » Ainsi, nous pensons réaliser pour l'avenir 1000 hectares de palmiers à huile sélectionnés, 2000 hectares d'arbres fruitiers, 500 hectares de cultures vivrières, 30 hectares de cultures maraîchères, 300 hectares de culture d'ananas, 1500 hectares de culture industrielle, cacao, café, soja, coton. Nous osons exprimer qu'avec la volonté et l'aide de notre Seigneur Jésus-Christ, nous atteindrons l'objectif que l'Église s'est assigné. Chers frères et sœurs, soyez assurés que vous n'êtes pas étrangers parmi nous, car votre visite n'est que l'accomplissement de la prophétie de Papa Simon Kimbangu qui disait en 1921, je cite, « Vous accueillerez toutes les nations du monde qui se joindront à vous pour glorifier le Seigneur, afin de citation. Par cette occasion, nous vous offrons ce maudit cadeau en guise de souvenir inoubliable de votre passage au centre agricole Kimbangus de Kunzulu. Nous vous souhaitons pour terminer un heureux séjour en République populaire du Congo. Je vous remercie au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
likambo ebengi nga yawa bamama na batata na kunzulu surtout ba jeune vraiment nazana bosepele mingi bamama na batata soko toye kutunga awa elembo munene kunzulu elembo munene ekukakinde tucheka na misona bisuko na kunzulu kasi totungi awa batata na kunzulu bolu bate kuna centre kuna ya bisute izali musala binu izali pelo kuna binu eloko babate nguba nali yake nguba moko kuna tangu na yake na kulia kabila kwa ngote na kama nguba moko na rubi na papa ngai na kulia kabila ko na kolona kate soko na yeko lona bilanga sika boyo na kulia kate kasi na lia nguba moko ya kunzulu ya solo na lia yake yango na lia yake yango biloko nyonso tuza kusalawa ezali ya yo mutu akosa yetende papa kometongo pake nango na kisasa te ezali mpana kisasa te ezali mpana bino toko bongo sa siko yo pesa kitoko atandele boku mwana kutoko tundi sabanda kwa awa toko tunga vili moko awa ya bandimi bamama na batata kunzuleye tocha mulende mpate nzamita tankole yezeli musantu kwa kuzala sinzi na bino ebispo toza kokenda ye mpe azala sinzi na biso tokani tokojongela bino mokolo mosusu me nalingi tosala mingi beza tosala mingi pamba te ngai nalingi esika oyo bamama ya kunzulu bajeune bakumana mokolo mosusu na kotongela bino kalasi awa bino bana na biso na kuchira bino interna awa ole bavana na mbuka ale boye kuvana na bino bolale awa babokole bino ti ale bo okumi batu minene kunzulu ye ngana simbi bino mingi bolingi sangai sikasika tubandi ko kabana na ko simba bino bazo pamba te bapaya na lingite pamba te lubi du joga na butu mokolo wala pe yaki na butu vraiment zara kusalanga passe yangwana malamu neto jonga tangu malamu tikatema oyo kadisinaka bamama na batata na kunzulu masalama pambola isika boye bamama na batata bana mike lokola bakolo oyo bavanda kawa nemba oyo toyaki yo tata nzambe ezala sinzi na biso kotika te awa na kati na bana na yo moko na kati na bango akokozala na bijale mabe biso tosengeli maso ete yo tata nzambe zala sinziri ndenge mokolo mayambo totelamaki awa tosengaki na yo zala sinziri na baninga pambola bango njutu pe milimu na bango bongo si yango poate baza na nguya bako kusala mosala na yo batumule yango ekenda liboso na nkumu na tata pe na mwana pe elimu santo yo yake na biso yo beko kenda na biso jungisa biso ndenge biso yake na kimia na tena na binu misatu ndeto kumi sabino na nkumu na tata mwana pe elimu santo amen. Merci presque tout la dimanche de discours en Tangamaka. Denge papa apesaki rapport denge ateyaki bandimi tikambo wana mokonzi ya moko tata président Sassou ayebaki makambo nyonso wana parce que azalaka mpe kuna yango esali na 83 2023 40 ans toloba 41 ans sikoyo président Sassou lobi atindaki baanziene nyonso mpo babongisa nzela azwi banani baportugais babongisa nzela wana kolongwa na kunzulu village ti na nzela ye alingi kuna na kunzulu sika misala ezali ezala vélo ezala moto ezala voiture ebanda koma kuna esengo bie esengo te tosepeli bie tosepeli te donc président kuna akokisi makambo nyonso papa alobaki na ye parce que industrie misala ekozala mingi yazo toloba ntango nyonso to néglige te likambo ya bapapa balobaki na biso na makambo misato bolingo mibeko misala
biso moko soki tomipesi tokomona ke pasi oyo toza kolela lelo ekozala susu te. Lobi oyo tozalaki na ambassadeur ya Italie tosololaki na ye aye kotala biso ayoki sango ndenge tomipesi na misala atali mpe misala akendaki na ye oyo tosololaki wana tokotala réaction ekozala mpo na misala toza nango toyokani tokosala bie tokosala te voilà yango ezalaka développement soki eyaki na mokili mbongo eza nango na mabele na misala tosalaka mbongo eza na mabele tozobondela kimia ekota na este tozalaka madesu tozalaka pomme de terre tozalaka susu nini biloko ebele banyama bambisi ebele elesaka mokili soki boza na fete ya bato ebele soki madesu ezali ekokaka bato soki mpe banyama ezali bie makayabo ekokaka bato esika matanga ezali esika fete ezali esika bato basangani ebele esalisaka soki kimi eza te biloko wana ebungaka ekomaka pasi yango tolobaka tolona tobokola posa na biso te nyonso bapapa batikaki tosalela yango tozokomeka mpe kosala misala na lutendele nalingi nasala bino surprise na mbongo ya mike tosengaka ya 3000 francs ya 10 dollars mpona kobimisa misala ya mingi mpo nsinsani ezali mpona kotonga musée kotonga mpe mémorial oyo etikali makambo moke mpe tolandaka yango soki boyoki ke papa asengi boye okanga motema te tokanga motema nga mpe nalingaka ndako ya nzambe ya dimanche ebimaka avant mpona profite nsitsani oyo ya moi dimanche ezali mpona matei mpe na misala moke tozalaki nango yango wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamo sututambuli kwa tata nzambi mukumbu aseye mwane esalisaka soki kimi eza te biloko wana ebungaka ekomaka pasi yango tolobaka tolona tobokola posa na biso te nyonso bapapa batikaki tosalela yango tozokomeka mpe kosala misala na lutendele nalingi nasala bino surprise na mbongo ya mike tosengaka ya 3000 francs ya 10 dollars mpona kobimisa misala ya mingi mpo nsinsani ezali mpona kotonga musée kotonga mpe mémorial oyo etikali makambo moke mpe tolandaka yango soki boyoki ke papa asengi boye okanga motema te tokanga motema nga mpe nalingaka ndako ya nzambe ya dimanche ebimaka avant mpona profite nsitsani oyo ya moi dimanche ezali mpona matei mpe na misala moke tozalaki nango yango wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamo sututambuli kwa tata nzambi mukumbu aseye mwane